mabenda kilomoto nini nanga oh biloko nyoso bozanga nango eza ya bato soto bito banda ko ngaso na bito banda nga na na finga papa chéri soto bito banda tanga ba dire oh bino bo finga lelo oh bimana pacho RFI pona $200 e ma quanto nano zana ona nzoto 650 ka olobana nga eh nga nana nga koko mena o gagnio na kana ki koko nanga bana poto bana ki bana mona Congo Check News TV ya simu mutombo abonnez-vous. Abonnez-vous. En tout cas, dans la plus pour s'adresser à moi, sur Bibi Kapinga, azo créé ma problème, azo sala ba montage en disant que non, on a fini papa chéri, on a fini bana ya papa chéri. Ce qui va joli maya la tête 100% bandal té a qui apporté une plainte à sali montage que on a fini papa chéri azo na moi na ya 2 ans té. Il a fini moi nanga a quoi ya kaki foué foué moi nanga si la rabamakila. Nga peine à répondre na moi nanae lelo oyo a komi koluka modèle ni ti en disant que le cola plainte bazana ba preuve solide té oba isi moi ba kangsanga ezate a tindi bato a futi bato ba changa ba mbeli. Donc problème nyoso ekoye la ngai mon beau frère Jean de Pierre Badia ta mon beau frère Junior Okito ya nanga Mirai Tuni mais moi nana ngai Jennifer Milo, Miss de Miss, la belle fille. Moi, fille à l'équipe Bana Bassignon, soya Ajnaé, na Kitoko, Balobi, Langue, Jambé, Naomi Sandoukou. Problème, c'est que vous langai eza na mutu ya Bibi, atinde la inga ba assassin, atinde la inga ba criminel, ba kuluna, ba salanga mabe, so ki lobi molile, zakite na bata ma itende, eroto, beta ma solo msousso. Si bou, Congo check, check, boye ba keno, Ken piana na Turquie, en tout cas sous le Kauka, Parzuria, Koko Dilasso, staff nanga mobimba. Problème là c'est que langai Bibi Kapinga mtatindi ba afuti ba kolu na mbongo. Oyo euti na munoko, ya moto moko équipe na bango a lobby manike kozwango na légèreté te Bibi Kapinga atindi ba bakulu na futi bango mbongo. Ba sala yo mabe. Hein? Et ça m'a mingi. Et puis, on répond à mon sac, au finga vilaine. Naïf, c'est que tu as une poste dans la jolie. Bâtir ma photo dans ngai, dans la bouche autorisée. Bâtir ma photo dans la Congo check check. Yo pe bimisa, moi si na yo soka lekinga na kitoko. Kitoko, c'est na muto yo, mobali na ye alingi la kaye. Na kipaka yo te opostila, oyebi koko makombo na yo te. Nga senga okako la sa chambre ya bana, nanda kuna yo. Oza na yangote. Ma ben nga ezaka pona lo baka vérité bo kosaka batu mingi bo zana lokuta makasi eh yango Roger Ngandu que je félicite un homme intelligent a kenape poto mingi na wenge BCBG parce que il était considéré toi tu n'étais pas considéré oh parolier parolier na nini irresponsable le moi nous producteur a sali ba clip est-ce que au moni nga na simane na Hollande pesa ngambo mais na bimisi na aidé attaque maman. Et ça, c'est sonité. Au finanga, il y a un bon tanga. Au bon tanga, il y a un bon tanga. Tant que vous avez un bon tanga, vous avez un bon mokili. Vous avez un complexe, je respecte les gens. Je viens de faire des bikofo, je viens de bikofo, des yebike, baba papi bokete, je viens manike azaka poli. Sylvie Mapata numéro 13 ban ki tambo bo voter Sylvie Mapata bo tika distraction nga boyo nga boyo bango bazo ya koluka mbongo ana besoin ya batu oyo baye na mbongo na bango ba aider peuple c'est ça bo voter ngama baye ko aider peuple na mbongo na bango ba luki na mutoki na bango zomona ozo sa mususu wana azo sala o neti azana problème na mboka po pesa e mukanda te. Ken a keko lukanze la potote, ken a keko filme, a keko zwane ba interview na Turquie. Pona nini bozo tika mboka na bino wapofera ka bole ka na osea, oyo eza tre dangere bo kufaka, po bo tika mboka na bino wapasaka, banzela ya danje ndenge wana. Nga ina o luka potote. Soki fali pupa, di kap la merveille le king,
Oyo album naye et contrôler l'album nyonso et tiango à part yenda simbi Congo yenda osa la fierté à drapeau ya Congo na monde entier tel l'album le quoi contrôle l'album est lengi nengo et puis azok et contrôler l'album nyonso bo bimisi nyonso zo yoka na te bar nyonso koyoka humanisme okoyoka bar nyonso alita chamala bafana love bar nyonso koyoka world bar nyonso bozo yoka Bisous, mon ami, ce qu'a pas tous gagné. Ndé, comment tu n'as pas son apôtre, gagné. Ni à Bokomo Tinder, la piste, on a pas couru, n'a pas tchapé son bambéli. Maman, on a au tambour, la bantilla, n'y a pas. N'a pas bouga, mon thème, et dit, badiata. Ce qui n'a pas l'équipe journaliste, n'y a pas. N'a ma yéli. Ce qui n'a pas attendre la classe, n'a pas abîmé avant responsabilité. Et bimisa avant n'est. Bon, le week-end, n'a pas tenu son beau bengue, n'a pas yaya, n'a pas. N'a pas mon corps, n'a pas. N'a pas mon corps, n'a pas. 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 N
Ce n'est pas comme ça. Luka Kimia. Luka Kimia. Luka Kimia. Tokomi ko Luka to lobela ka musique 2019 changé. Lobela orchestre na biso lobela orchestre na biso na album na biso na banze mon na tokos tokos ku tezana no zo beta. Hein? Ça c'est de n'importe quoi. Oh ça le lo côté lobela album na bino. Tika nga nga na za succès na nga. Hein? Nga na za na succès na nga. Elodie est fait fayebi. Adel Jogwa yebi. Hein? Laura Choua yebi. Hein? Nana Boduga a yebi. Eh, tala mwana mwasi oyo. Tala mabenda kilomoto. Nini nanga? Oh, biloko nyonso bozanga nango eza ya bato. Soto bito banda ko, ngaso na bito banda nga na na finga papa chéri. Soto bito banda tanga ba dire oh bino bo finga. Lelo oh, oh bimana pacho RFI pona $200. Eh ma kwanto nano zana ona nzoto si se on te ka olobana nga. Eh? Ngana nanga koko, mena o gagne ona kana ki koko nanga. Eh. Zapenga ko. Oh, zapenga ite. Lobela makamba orchestre. Album est comme na niveau nini. Po biso ba misé bazais na studio, to so album album ba musicien kalate zo bima. Hein, to sa sous promotion. Bon biso zo sa promotion ya tokos. To sa li promotion ya contrôle. Kutu yango kute kangi 31 chasse kangi. Hein, mama, Luka Kimia lobela orchestre. Lobela orchestre. Si kaba biloko na wana salité wana. Hein? Oh. Omoni ko lembula nzoto muninga mwase nde tiki yo solo na mnoko ka koloba makama mabe zapenga zapenga yi nga na sina komi na koko eh naza na koko na nga akasia naza na ba koko na nga ya mindele bana ya ndeku bana ya marsi na na tana yote zapenga zapenga oyoki zapenga eh yo kasina obanga okanga kasina obanga ba criminel ndena bata mana otambola te eh ta soni oyo. Moi c'est Sony. Moi c'est Sony mobali ya bengana yo. Likola ki lesen mbala kanga na moi sina mbeto. Oka elango Sony te. Mariage mariage ça mariage na DJ. Eh nini ko? Nini boy. Bo pesa pe batango bo pesa biso pe valeur te. Biso bato boto bota na mi na mibali ya bien ya qualité. O ba boko elabiso bana. Boni boy. Hein? Nana tana yo te. Nana tana yo te. Nana tana yo te. Hey, en tout cas, je vais vous expliquer que nos problèmes sont là. Ils ont un peu de bibi. Na ont un peu de bibi. Ils ont un peu de bibi. Mais, ils ont un peu de bibi. Ma oh yo so luka nan soto nanga yangonde ko yela yo yangonde o yela yo nga na place na funda rabatu yangonde yela yo sonia mo zo te ka te kan soto ka po luka ba problème nanga oh moi sa mutu nyonso. Une fille aux mœurs légères. Hein? Oh, bah t'as pas goûté le CO. Oh, libalaté et le côté, kaka tolo, bah, nan bon sa notre banda kwa parana yo. Et l'on la banda nan batika joué qui sentinelle. Eh, nanda kupa ne kamada papa amina somba po, boza ba ti le lobo joué rola qui sentinelle. Mais kako ganga ganga na babala. Hein? Oh, di. Botika bisoto lobe l'album na bisoko, eh? Na tie ma boko na moto, eh? Kilo sanya mapate meye mbolingo. Boko mwona moto la linzo kawe na ye. Na yete bafana bolingo. Eh? Banzembo zali eh. Banzembo zali barumbe beta. Banzembo kitoko. Eh? Na kuzu. Olongo la Fortuna. Mo Fortuna nani. Fortuna nani. Mo Fortuna po. Mon faux Fortuna po acha banzemba fali na machine na ye mutu na yo ça va pas la tête hein olongola mon fortis likolo banda ba musicien ba yaki ko sale miso ba yo ka banzemba fali olongoli mon fortis hein ah baba sa kuna ko bazu solution te bazo tambola kana kata ba bunker e bongo yo eh kadafia wana tamba na bunker. Asuka wapi na désert mutakala eh. Yo suka wapi o aza kuna hota mna bunkera osuka bawo zwaikaka nzamba mo konsti kolona nyoso atikela ka mtu tan bobongo la mitema bo luka nzambi botika banganga wana bazopesa bino ba assurance kisi wana okangi papa chéri e pola nango po a mobali na yo te awotika pe oza mobali na yo te ozolula ende akoma mobali na yo awotika akoma mobali na yo te eh moi c'est DJ eh
Zapengai et talanga bien te tagas. Pas de poto, pas de qui, pas de mon Congo Check News TV. Yassim Moutombo. Abonnez-vous. Abonnez-vous. Oh, on suit mon penza.